Preuve à l'appui, ntango batya Makelele alaka coach de Voice Africa, ntango jeune moko boye ya Côte ya Cameroun, si je me trompe plus, ntango ayemba nzembo ya Ferre 100 100 kilo ya bafleur, ya telema abeta eloko na bango ya rouge wana pan. D'ailleurs, moi j'aime pas ça, ça fait que chanson ça, moi j'aime pas de ça. Motema mabe. Ah. Parce que bainterpréter Ferre devant toi, devant. On seri bakoka babeta concert pa da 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 da. Soki okei na zando awa, okei mpena na flash disco, obi tielanga concert awera poto ya Zénith, bakotiela. Baotiela ezali. Mais na bamusicien oyo bakei kobeta concert wana poto, kende zando, zwa di flash disque, tielanga concert ya tantine Fani awuti kobeta concert, soki ya soki concert naye abetaki, soki nini, concert oyo nini abetaki, soki soki Zénith. Soki Zénith, soki Accor Arena, tout ça eza te. Donc mpo na koloba boye, Ah. ah, Ferre avoyage, akei Tanzanie. Tanzanie. Est ce que omona totie calendrier ndenge omona mpenake no bazwi calendrier, batie mise moko boye mpo bomonake ngai na succès mpo natia calendrier? Mais ezalaka par rapport à organisation. Quelle organisation? Mpo ya nini batie Ferre Gola The Voice Afrique, aza troisième coach? Ça montre déjà que non, noka ayebi koyemba et puis noka aza na maîtrise na mosala na ye. Mokwato momi tombolo lelo. C'est-à-dire que non, lolo oyo bato faut bacomprendre, Ferre aza ambassadeur, banomi ambassadeur des eaux et des animaux. Lelo même ozala tigre, o ngai nkoyo, o ngai nani, o de la jungle, pardon, Ferre moto azodirige yo mpo batie ambassadeur ya zoo. Na zoo eza bandeko ya mike mike, batigre, baaigle, banini banini. Ferre moto azodirige ba, ozo comprendre? Lelo Ferre aza nommé, aza sélectionné troisième coach troisième de coach. Voice Africa. Ya Fabregas kutu mawa plein. Mais Fabregas, wana ba image concert- eza na YouTube, non? C'est quoi ça, nande? Ya Fabregas, ba image emonani. Namoni yango te wana concert. Oh. Ah, wana kutu ndenge tozobetela bana bana bana, mwana moins de 18 ans na anniversaire, tout ça. Concert eza concert. Omoni ntango biso tozokende obeta, omoni Ferre abeta concert na Côte d'Ivoire, concert est en ligne, bato to bamonaki yango, MTN badiffusaki yango. Même awa na Kisasa tozalaki mpena na bayoutube, tozotala concert. Concert. Ferre abeti concert plein. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya tobina ye. Kongo te. Et voilà, bienvenue dans votre chaîne d'actualité Congo Température TV. Je dis souvent que la science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Dans votre qui est devant vous, elle s'appelle bien Nicole Bokanga, la super woman black, la généraliste de la presse congolaise, la youtubeuse bien formée, Kanena Lobara, biso nous arana juste pour nous communiquer nous sur les essentiels. Il y a l'actualité en temps réel, même ça à chaque fois que ceux qui ont invité, ouais, bah, invité, ana, aza professionnel, ana makambu, ayebi koloba. Un grand merci na baboni sur Congo Température TV partout dans le monde, nayebi ke bozaka ebele. Ba commentaire na bino, ba partage na bino vraiment et kende droit na kati ya motema. Ba merveille na bino nyonso place bozwami bino. Un grand merci aussi à le conseiller, le haut conseiller Freddy Falla, le boss. Là, je vois aussi à la taille économique, le monsieur à la taille économique depuis Paris, José Makiese, Vicky Toko oh, puis ba merveille na yo vraiment na kati ya Paris, babi osola te et ça moi bien te derrière la caméra na moni ana musée. Si vraiment musée azala ngai, babi lelo vraiment photo lo bato solo là lo na yembe bino mukwa tombolo bogard de la presse, na bogard de la presse to mais comme ça la analyse par rapport à ma situation. En plus c'est la biso ba nouvelle ya Ferre Gola, papa Hervé, le par Zurina boyebi ka bogard na melango, à qui j'ai dit déjà bonjour de la presse. Bonjour Nicole. Bonio. Kitoki mosi na ndenge PPRD, bameilleur ve na ngai na le patron Kosa Couleur, le multicouleur, aza na mboka mondele. Donc ndenge aza wana, donc aza na Bruxelles, akei mpo bakutana na véritable Père Noël ya solo so mpo azalaka nde na Belgique. Ah. Donc akei mpo akutana na ye, donc na docteur Paris te. Nazobetela lisolo ya Kosa Couleur, akei na Bruxelles. Paris kuna eza bakongolais, bakongolais bato batonda kuna. Ah bon? Oui, kuna eza kaka ndenge nini bien, ndenge nini bien, baminde bayeba lingala à partir ya Paris. Donc kuna eza biso ya biso, sangana na sangana. Donc Belgique, patron Kosa Couleur aza kuna, docteur Zeze Masikini, meilleur v, donc meilleur docteur de la ville province de Kinshasa, Kava Vigno, meilleur v, staff mobimba. Donc tozala bien, tofete bien. D'ailleurs kutu esali mpe mwa bien, toza kosala émission na kati ya Kava Vigno. Voilà. Hein, donc toza kosala émission awa, donc tout justement kaka Na Beauvent. Na Beauvent wapi, donc na Kabinda wana, donc place moko ya bien, donc ya pepele, ya propre quoi. Boni boni basango papa Hervé? Sango na ngai moko nanu. Sango na yo moko nanu. Ah, Natuni yo boni. Te. Mais nabandaki na ça va. Boni bien. Siko sango, donc sango na ngai eza bien. Donc nasalaki accident na moto. Ah bon? Loboko ezalaki mwa choc, mais gloire à Dieu. Merci na bato baoyo bastoleraki keno nazala bien. Merci beaucoup na bafanatike na nga. Émission na nga Mbanga na Mbanga, bientôt nazwa na lisolo net 2022. Na na émission komona yango eza Lisolo kati avion. Oh. Eolongwa Mbanga na Mbanga, Lisolo kati avion, soit ekozala émission Bongo Bongo. Eza nini? Émission Bongo Bongo. C'est-à-dire? Kombo na émission. Bongo bongo, bando kendeni. Bongo bongo. Donc soki, donc français ezokende, ngai na yo tokoyeba kutu te. Na ngai motu na koprésente émission, ekoyebana te. Oh. Eh, Wana ba stratégie ya 2022. 2022. Voilà. Tobeta no lisolo ya Papa Hervé, pesana basango Papa Hervé eza ndeni. Voilà, donc le padre ne toza koloba boye, aza na mboka Macron, kala mingi te azo rejoindre bamusicien na Tanzania. Omoni, biso toza équipe nationale. Frère aza te neti musicien moko boye akeyo ndenge eza boye, akeyo aza na Tchad, akei ka mpo akangisa photo na baartiste ya Tchad, akosaka tokende nauti concert. Oh. Frère aza na Paris, yo moni frère akangisi photo na Buba, mais baa bacollègue balafouine baza kuna na Mais baparis. même bana ba relation te. Quelle relation que tu veux? Ce sont des stars. Nani ayebi yo? Oza sûr que Buba ayebi Ferre te? Mais- Numéro 1 na RDC, oyeba ye te, seke oza actrice te. Oh. Mais je te dis. Mais baoki oyebanaki aza musicien, mais bana ba relation moko proche Relation te. eza te. Du fait déjà que oyebi Ferre, ozo reconnaître Ferre aza number one ya Afrique, c'est que relation efo ezala. Oh. Mais akei kokangisa photo te, mpo na nini? Mpo na bamusicien mosusu bawelelaka kokanga bafoto, baya kokosa bakinois keno ndenge eza bona asala featuring na ye. Ndenge eza Peut-être boye, mpo bana featuring eza ba relation. nku. Quelle relation? Basololaka. Kosolola neti nini? Ferre, oza sûr que Ferre akozala te na relation na bamasa wana? Mais tomona yango mpe te. Eza kaka problème kaka te, faut koleka na TV kolakisa relation. Relation eza relation entre toi et nana, relation na yo eza kaka olakisa bato. Bato baza mposa bonne musique, bana mposa bayoka musique ya bien, bana mposa bafoto na bavideo ya barelation te. Ozo comprendre? Lelo mouvement na biso eke Tanzanie. Na moment tozo koloba boye, tous les musiciens congolais, Là, on tous les ayebaki musiciens la bouche africains, autorisée ozala kuna. Nakokende nini na babanda? Ata yo moko onde basuspecte ngai na aéroport ke oti kobunda to ndenge mouvement monene bongo, ntango na babande mpena na loboko eza kitoko te. Donc mpo na koloba boye, affaire a voyage, akei Tanzanie. Tanzanie. Est ce que omona totie calendrier ndenge omona mpenake no bazwi calendrier, batie mise moko boye mpo bomonake ngai na succès, fo natia calendrier? Mais ezalaka par rapport à organisation. Quelle organisation? Atie mwa programme na ye. Makelele kuna, organisation, quel programme? Programme ya baconcert. Nalobi e biso touti kobeta concert na Guinée équatoriale, deux concerts. J'étais sur place na filma, bato bamona. Totia calendrier, toza kutu na vientione na biso, toza na vientione, batémoin na biso kutu bango wana. Ntango nayebisa bino, ngai nasala émission na président ya Guinée équatoriale, bondima te. Kende otuna Werrason, kende otuna Papi Kakol, bato tozalaki na bango na basali, bamama mpendake non non ko tozopesa mbo tozopesa. Et puis tobanda obeta lisolo kutu na ndenge ya portugais te, mais na ndenge ya espagnol. Ah, de la pression C'est-à-dire? na ndenge Témoin na ngai eza Papi Kakol, kende pa Wera. Parce que espagnol, yo moto oloba espagnol. Yo monaka nga nde. De la presse. Sikoyo biso tokei Tanzania, nga na tikali, totie calendrier te. Mais soki eza bamise mosusu, bapeti ya dimi dimi, batie calendrier. Nga na mwa kutu bina fila atie calendrier ya banzangungu. C'est quoi ça, ces histoires? Mais tomoni mpe ototia baprogramme na ye. Et puis esali nini? Ah. Est ce que eza baconcert? Okoluka concert wana, obeta mpena na YouTube mpena ke ngai nabeti concert na Banzangungu na YouTube, emonanaka te, so eza te. Mais bino mpe bolakisa ya bino ezongo. Te, yango omoni ngai nalobaki me makambo ya baconcert ya poto. Ozo comprendre? Ngai nalobaki ke no, concert ya poto eza concert te. Moseri baweka babeta concert padadadadadadadada. Soki okei na zando awa, okei mpena na flash disc, obi tielanga concert aweka poto ya Zénith, bakotiela. Baotiela ezali. Mais na bamusicien oyo bakei kobeta concert wana poto, kende zando, zwaki flash disc, tielanga concert ya tantine Fani awuti kobeta concert, soki ya soki concert naye abetaki, soki nini, concert oyo nini abetaki, soki soki Zénith. Soki Zénith, soki Accor Arena, tout ça eza te. Ya Fabregas kutu mawa plein. Mais Sikoyo Fabregas wana baimage concert- eza na YouTube, non? C'est quoi ça, nande? Ya Fabregas, baimage emonani. Namoni yango te wana concert. Oh. Ah, wana kutu ndenge tozobetela bana bana bana, mwana moins de 18 ans na anniversaire, tout ça. Concert eza concert. Omoni, ntango biso tozokende obeta, omoni Ferre abetaki concert na Côte d'Ivoire, concert est en ligne, bato to bamonaki yango, MTN badiffusaki yango. Même awa na Kisasa, tozalaki mpena na bayoutube, tozotala concert. Concert. Ferre abeti concert plein, deux concerts tobetaka na Côte d'Ivoire, tobeti concert na Guinée équatoriale, deux concerts na Guinée. Est ce que omonaka bafa batya calendrier? Mais par rapport à organisation ya bureau. Organisation eza te. Makambo tikakala nde eza neti oyebisi mwana malando betelanga na cyber shosho na tiango kaka na page. Sikoyo kala nde wana, sikoyo esika bakenda babeta concert wana, baconcert wana eleka na bachaîne nationale, bapublicité ndenge ezalaka elekaka te, ezalaka na page YouTube to page Kingani to. Mais c'est quoi ça? Moko tombolo, mais bato ebele mpe bafélicité Ferre Gola na concert auti obeta dernièrement, babi sans autotune, son carré. Voilà, donc la classe est la différence. Tala, omoni biso yango, ngai nazoloba yango, nazalaka na fier kolobela Ferre Gola. C'est ça. Ozo comprendre? Puisque soki otali concert oyo tobeti, eza concert moko efalaki ezala na Casino de Paris na Poto, mais Babeti yango na Halle. Lokola gouvernement baboya pop musique ya na po, ngai nalobaki lokola Ferre abeti concert na Poto te, oyo to batikali mapapa, concert ekozala te. Oh. Puisque totikala koyembela gouvernement te, totikala koyembela politicien te, combattant mpe te, en fait totika kozala na litige te. Ozo comprendre nga? Mais abeti te. Abeti te, mais toli fala tobeta yango na Casino de Paris. Yango nde moto oyaki, producteur apesaki de affaire là, Ferre aliaki déjà mbongo na ye, donc show ezalaki te, aza businessman. Voilà. Parce que mpona kozongisela mokolo mbongo azwaki, fala esa nini? Abeta concert wana. Yango moto tobetaki concert na biso ya Halle de la Gombe, eza déjà en ligne, donc bato bakonsome yango kaka, bato bazokonsome déjà yango. Moko tombolo, eloko mona remarqué, tozonga mona nsima, concert ya Casino de Paris, apparemment ye moko Ferre Gola azalaki motivé te na kosala promotion ke ebetama, neti ayebaki ke concert ezala nango te. Ebongo Ferre, problème ne eza wapi? Ferre aza mwasi zoka, Ferre aza businessman. Bamusiciens, ce sont des businessman. Opesi nga cachet, ngai nakonyoka masusu te. Eza susu Ferre te asala promotion mpona concert wana, ezodépendre na producteur. Otiesi babanderole, otiesi campagne, olobisi mokili wana, ezodépendre na mokolo concert oyo akobesa concert. Eza susu Ferre te motivé par rapport à quoi? Non, Falaka motivé asala ndeni? Alobelaki yango mpe trop te. Baoyo balobeli yango trop, sikoyo omoni bango wapi? Ebeti wapi? Moteke eza kobebisa énergie. Moko atombolo lelo. C'est-à-dire que non, lolo oyo bato faut bacomprendre, Ferre aza ambassadeur, banommi ambassadeur des eaux et des animaux. Lelo même ozala tigre, o ngai nkoy, o ngai nani, o de la jungle, pardon, Ferre moto azodirige yo mpo batie ambassadeur ya zoo. Na zoo eza bandeko ya mike mike, batigre, baaigle, banini banini, Ferre moto azodirige. Ozo comprendre? Lelo Ferre aza nommé, aza sélectionné troisième coach Troisième de coach. Voice Africa. Mpo anini batie Ferre Gola The Voice Africa, aza troisième coach? Ça montre déjà que non, noko ayebi koyemba et puis noko aza na maîtrise na mosala na ye. Moko tombo, bino mpe bokoma olobela batitre liboso, bando obude yango yaka, bato baolobela batitre Fally, bino bando obude yango. Ngai nalobeli titre te, nalobi par rapport ya sélection oyo basélectionne Congolais moko parmi na Afrique mobimba, toza 56 pays, mais Congo baponi artiste moko, Ferre azala coach ya bapays nyonso Afrique. Esika batya tantine Fani à l'époque, batya ye azalaka membre de jury. Ah bon? Mais azalaka coach te. Membre de jury, il y a la différence entre membre de jury et coach. Na coach, oui. Coach aza moto oyo azocoache bato bayeba. Membre de jury aza wana mpona kopesa baimpression na ye moko ezowuta. Ata oyembi bien, ata oyembi mabe, ya koloba ata oyembi bien, ya koloba oyembi mabe. Oyembi mabe oyo. Voilà, oyo amoni selon ye, sentiment na ye ekoloba. Preuve à l'appui, ntango batya Makelele alaka coach de Voice Africa, ntango jeune moko boye ya Cameroun, si je me trompe plus, ntango ayemba nzembo ya Ferre 100 kilo ya bafleur, ye atelema abeta eloko na bango ya kozala na pan. D'ailleurs, moi j'aime pas ça, ça fait que chanson ça, moi j'aime pas de ça, motema mabe, parce que bainterpréter Ferre devant toi. Devant. Soki ezalaka ye bazointerpréter, alinga boya te, baboya yango, mais ndoko ayemba mpe bien. Oh, moi je n'aime pas de telle chose, ça c'est la chanson trop terre à terre. Yo boya chanson 100 kilo terre à terre, fozala ndoki, fozala liboma. Tolobela no moke makambo ya rumba. Lelo rumba ekomi patrimoine na kati ya UNESCO, ya reconnaître yango. Tomoni réaction ya Félix Wazekwa, mais apparemment bato ebeye baodéclare ke Félix Wazekwa na interview wana vraiment azalaki vraiment na kati, vraiment ya kati ya interview te. Bato mosusu babi il fallait place wana ya interview wana ya défendre rumba wana, ifa batia Koffi Olomide. Mpo na nini? Mpo bato bazocritique par rapport ya ngai, si naloba yango, ngai nayoki bato bazocritique mingi ya bafrançais. Tozalaki étonné na mboka oyo bolobaka Wazekwa nde makambo, Wazekwa français top, Wazekwa masese. Mais ngai moko mpe j'ai été étonné, mais nakondanaka ye te, na comprenant na bi te. Émotion peut-être. Eza émotion te. Wazekwa aleka bafrance 24 wana lelo te, Wazekwa aleka batv ya mikili wana lelo te. Congo ekotikala Congo, mise congolais moko te. Ayebi français ti na ti. Moto aseka moto aza te. Et puis moto akoki koseka moto mpo aza te. Mais agafaki te, mais du fait que asargumentaki nde ebele te. Problème te. Essentiel, message elekaki to te? Mais kolobela ma rumba. Alobela rumba ndeni? Moto alobi na français eleki déjà. Na moko moto akobeta toloki: "Ngai musicien congolais, nayebi français mi." Aza te. Oh. Je te dis, kolanda babiloko babetaka ya mikuse mikuse wana te. Omoni mpena, moi je vais partir au Bruxelles, moi bayebi français te. So otie mpena, d'ailleurs kutu Ferre atie bango 3 points, alie bango 3 points. Nani? Ferre. Nani? Na français. Oh, na elongi. Ayembi na français Pyromane ebandeli ti suka, et puis abwaki moto na français. Mais ya na musicien, soki bamusicien, soki musicien alobi ke no, ngai nayebi français, ayembaka na français, abwakelo moto na mais français. Toyoka mpe Fally Ipupa yemba bachata. Asa abwaka moto na français. Tala, yoka nzembo ne bien, omona pene boye esika dédicace, boyoki vie Mambweni ye yo vie Kingani vie Tubilandu ye esili. Oh. Bwaka moto na français ndenge Ferre abwaki moto na français. Sila ye les jeunes, je m'appelle chair de poule. Bwaka, bwaka na français, omona ndenge akangama na autotune wana. Tolobela lo. Yaya kutu autotune ezala susu boye te, ekoma boye. Autotune ekoma boye. Ekoma nde nini? Ekoma boye. Na nde nini susu? Yo mpe su babiloko bibisaka. Nayebi soki monsieur wana akomi na double autotune. Aa na double autotune. Ah bon? Je te dis. Kuna soki elakisi nini? Bango bayebi, bayebi. Vraiment comprendre ke toza mwana moko atombolo, ye alobaka na ye moko atombolo. Touti omona moninga bali Eken Piana, Fally Ipupa ye. Kasi bino faut comprendre, pomona mpena ke ya na bandoki oyo balukaka bamusicien, balukaka bajournaliste, baza na mboka oyo. Na ndeni? Ye moko wana alobaka ke no, atindaka petit wana kende te afinga Ferre. Et puis alobaka ke ye alingaka kotambola na bato oyo bafingaka bato te. Mais moto afingi, afingaka bato ntongo midi mpo koyo na mariage na ye, ça montre quoi? Mais alobi- C'est que yo moto otindaka ye. Mais alobela mpe komona mingi na cadre ya reconnaissance. Te, reconnaissance nde nini? Yo moto afingaka bato ya neti yo oza ozotambola na ndoki, moto alobaka bato ntongo midi poko, okende kotambola na ye mpo ndoki abwakaka wana kindoki. C'est-à-dire ke yo moto otindaka ye alobaka. Na cadre kaka ya fair play. Fair play eza te. C'est-à-dire ke ye moto atindaka ye afingaka Ferre. Oyebi ke Lokola ye, non, s'il vous plaît, madame la journaliste. Voilà. Lokola ye aboyaka ye nde moto atindaka ye te mpo afinga Ferre, c'est que aujourd'hui comprendre ke ye nde moto atindaka Ken afingaka Ferre. Oh. Yango nde aye na mariage na ye mpo na Ken. Mosala asalaka, asala mosala nini? Akofingaka bato ntongo midi poko. Mais ntango moto abongo, yo oye na mariage ya moto afingaka bato. Afingaka mpo na Fally. Afingaka mpo na ye ko. Mais na cadre ya reconnaissance ke moto yango fo aya kaka, aye mwa asali mwa plaisir. Plaisir nini? Yo. Oyo ye akokende asala pena, asala pena kende bakei mpo bafinga bato. Omoni te na video wana ndenge ayebisi ye soki ndeni, soki ndeni aya bamascara. Tout le monde le sait très bien, Ken a été envoyé par les gens mpo bafingaka bato. Ye moto afingaka Ferre bango na bamombaya na bambuta likaku, nayebi te, baza mwa baikiri na bango wana oyo bapesaka bango balare. Ah bon, bazwa ne balare? Efalo misa makele mosala force ne yango wana ti kende ofingelangaki ngani, ofingelangaki ngani wana mpo bango bafutaka mbongo na bambongo. Mais presse ana mpe niokola Ferre, est ce que oyebi yango? Jamais na élimina. Avant. Ferre afingama, nayebi soki Ferre afingama lelo te. Na élimina maka osu kuta alaka ye moko aélimina bango, abeta bango bikoko. Oh. Bon, ntango nga na ya na élimina bagouve, ntango baya bayibula bato ebele, baya toélimina bango, yo monaka bango susu bakomi kobeta, babeti balimo, babeti bazobanga terrain. Nga na élimine ebele ya tikako. Tolobela no affaire ya Fally Ipupa na Héritier Watanabe. On ne comprend pas eloko nini elekela bango. Oza journaliste, Fally Ipupa aleki, batuni, aleki na interview, batuni ye makambo ya featuring na Héritier Watanabe, abi aza au courant nango te. Héritier kuna ke alobi ke Fally approchaki, basala featuring, mais subitement boye, jour ya rendez-vous, atindeli bureau lie yaya. Mais pourquoi ya wanganaki yango na miso ya bato? Ngai na ndenge ngai nazoyeba lisolo nanu na fait, banda nakola, natikala komona te musicien ya Wenge akende kosenga mwana Quartier Lapin featuring. Mwana Quartier Lapin na namona te. Oh. Selon lisolo. Ouais, mais ye nde moto ayaki kosenga Héritier. C'est normal ya nazoloba, nazokóma na idée na yo. Ah. Bato ya Quartier Lapin, bango baenviaka toujours Wenge. Ah bon? Et puis misa makele, soki azoboya ke non, ye ayebi yango te, mais ye nde moto abanda yango mpo abanda bafeaturing kosala na bana Wenge wana banda kala. Preuve, alapu ayaka na Wenge, Ferre abengana ye. Abise yo leta oza molai, leta okumbamaka obinaka bandombolo, okolekela biso ntango. Kende nano oyekola. Ayaka kutu na trois options: animateur, guitariste, danseur. Oh. Ferre atuni ye. Chanteur te. Ya koyemba, ya koyemba. Oh, Seri wana Ferre aza concurrent ya JB. Mpo Wenge, bato bayebi yango te. Wenge Maison Mère, concurrent ya Ferre aka JB. Na nde nini? Na voix, mpo tobandi oke. Mais je te dis, ah, omoni Maison Mère na BCBG, concurrent par rapport ya JB ezalaki mpo na mongongo. Babandi owelela voix. Ferre kuna carton, JB koto carton, arakine na baquartier. Sango ezokende aa na jeune moko kote ya Wera wana azoyemba neti JB, azolonga biloko tu ya JB ya mololo. C'était Ferre. Lelo Ferre oyo balingi banéglige bato, bapeti oyo kobina bafinga banani, baya bafinga bamanda chante, bablaise bula. Mais Manda Chante aza un grand Blaise Bula chanteur. ndenge aza wana, asazala concurrent ya musicien moko na mboka oyo. Mais Manda Chante un grand chanteur, eh. Grand chanteur ya nini? Ayembaka bien. Ayemba nini ya malunga na mboka à part soki Miriam, soki Ibrahim esili? Oyebi avoyage kala na monde ya musique yango. Moni jalousie ntango azokomona Ferre na première fois azovoyage, azoforme bato. Manda forma nani? Même na bablaise bula na baforma banani? Bacontribua nini na mboka oyo? Manda batikeli mouvement epa vie na biso lutumbu. Lakisanga banderole ya malonga banda Manda atie na Kinshasa. Azobeta concert na nini, na Chetemba? Nakenda na kota, azochacha bamunga wana mpo bato baya. Oh. Ebongo bato baya, concert yango sans impact. Yo mona événement concert yango. Mais oyebi bato baya ti. Affaire voyager, bana bato wana ya oke, bana oke bakenda balibanda mboka, babeta baconcert, bakermesse na ndenge esilaka awa. Yo so mona ata banderole ya Manda à part concert moko ozotanga wana oyo kosala bana lingwala soni to ndenge nini? Vraiment boko. Manda wana aza moto ya lokuta. Oyebi Manda akosa JB azobwakelanga babouton. Oh. JB azobwakelanga babouton, babibo ezoya boye, eza JB. JB abwakelo babouton. Manda wa kitoko te, Manda wana mbongo te, wana bashera malonga te. Wa mwana mwana moto ya mbongo te. JB kaka na pembe na ye wana kende obwakelo babouton kwa nini? Wa mpe na succès te. Ya moni musique eza Njili, na Njili kuna bamission balaka. Oh. Manda, je te dis, puisque ce sont des gens oyo Makelele autilisaka mpona kodiminuer kofingaka Ferre. Ozo comprendre ngai sina ngai bango nyonso ezala bakabose, bamanda, bablaise bula ba rien. Blaise ameli badrogue na poto ti alemi mundele, arefule, aye na Kongo awa. Cible ne ezaka aleka na te afinga Ferre. Cible ne yango wana. Donc, Manda bazalaka soki asali utilisé. concert esimbi te, cible eza kaka afinga Ferre. Bazalaka utilisé. Sont déjà utilisés par Makelele. Po Makelele moto abundekosa. Tala moto neti Kabose. Kabose awuti koteka lupango ya bamama bato, aescroquer lupango ya bato. Oh. Akei poto. Mais auti obwaka mpe nzembo ne mo wana. Nzembo nini? Natalaki wana na YouTube. Nzembo moko ezoleka so générique lufu. Na Tshiluba lufu elingi koloba liwati. Sans impact. Akomaki commissionnaire na Matadi Kibala. Mama, chambre, salon, salle de bain, cuisine, chambre, yo moko na kati. Kabose. Omona te vi na ye ndenge akomi. Akosa liboma ke abeli liboma mabe, asala boye mabe. Finalement vie ya bato kaka boye. Ce sont des gens, omoni pasteur Mike Alamba ndenge alingi biso, ce sont des gens oyo baza utilisé par Makelele mpo bafinga Ferre. Siko bayebaka Ferre aza vie na bango, parce que Ferre abanda bitumba na Wera na JB. Oh. Oui. Mais JB apère na ye. Aza vie na ye, mais par rapport à game yo boya sikoyo bitumba. Ferre à l'époque déjà babanda concurrent na ye aka JB. Sikoyo tala niveau Ferre abanda babagarre. Mais biso mpe kalakala toyeba tokola, concurrent Ferre ezalaka kaka Fally. Sanga ndeni moto ayaka kosala test epa chef d'orchestre, akende kozala concurrent ata yo moko obebisa miso to ndeni? Bato to bayebi ayaka kosala test epa Ferre, vient tione na mikili, Ferre chef d'orchestre. Oh. Je te dis, Ferre kala azalaka concurrent ya Papa Chéri na voix. Bato to bayebi yango. Ozo comprendre nga? Donc baFerre wana baza bato moko bo basala baimpact, basala basuccès, mokili eyebi. Donc baza bato moko te oyo bacompare na Makelele. Makelele aza concurrent ya bashikito, aza concurrent ya ba Yo kote suma na Shikito, mukatombolo Shikito. Mais je te dis. Mpe soki compare vraiment aigle. Asala nani? Shikito. Mais Ferre asala bacollègue na ye. Lelo Ferre aza papa na bango. Lelo oyo Makelele aza collègue ya Jani Pasha. Jani azokamba bato, Makelele mpe azokamba bato. Ferre lelo oyo aza koko na ye, mpo Ferre aforma collègue na ye neti ye. Bacollègue na ye eza bashikito. Ye azala mwana groupe d'accompagnement na ye. Kasi Shikito mpe akei na groupe d'accompagnement, baza na Mbujimai. Moto amemi bango eza vieux na biso Charles Chite na Mofenuka Debout. Oza te, Ferre asali baleader baéchappe, Ferre asali bato baza na succès. Ozocomprendre, baris Matade lelo bazokamba bato, Ferre moto asali bango. So otali lelo, bapetit misa mike mike baleka chez Ferre. Je te dis, même babina file. Obina file sur Aleka chez Ferre, baya bamisa Ferre. Ah, mama na ngai. Kan biso toyebi ka bia. Bayali nde 3. Je te dis, série wana, peut-être yo ozotobola ntiki, nayebi te. Série wana, bina file aleka chez Ferre. Bato bayebi lisolo oyo te, baya kosala test chez Ferre. Bazwa bango te. Série wana bazalaki na chanson mpenza te. Patrick Bekam aleka chez Ferre. Merveille, omoni petit na biso Merveille. Ya Mado. Merveille ya Mado, nani, danseuse, alekaki nde toka chez Ferre. Tala bato Ferre apistona, bato bayebi yango te. Tous les musiciens baza kosala succès mike mike, baleka chez le padre. Mais tala sikoyo mutu, tala, tala mutu asala baerebo. Sikoyo olingi ocompare na musicien moko boye aforma mutu pai te, rien du tout, oyo aza tata na ye, oyo kutu Olobi eloko moko eza très important, bien ke tokomi na biso mwana suka. Olobi likambo ya Rebo awa. Relation nini etikala Ferre Gola na Rebo? Bon, ekotikala nini? Relation nini? Po contre esila. Oh, mais Ferre, Ferre aza formateur des idoles, aforma, apesi makambo. Lelo babogard de la presse mpe makambo tozobenda. Mais négociation ezala nango bien. Mais oyo aza mwa mwasi, oyo aza mwa, oyo aza papa na ye. Bino bolingi négociation ezala ndeni? Non, parce que tomona mo eloko yango moi etire mwa curiosité. Neti nini? Rebo aza mwana le padre. Le padre moto asali Rebo. Rebo mpe soki otali meme bacolline, bamelina, bakozala bapromotion. Rebo aza mwana ya le padre, amwana Ferre aza papa. Innoss'B na presse auti koleka moko atombolo. Innoss'B auti oleka na presse awa, apparemment auti oannonce biso album. Ezalaki mpe, nayebi te, face à la presse ne ezalaki mpo répondre na baquestion ya Fally par rapport oyo alobelaki makambo ya Google Ad. Mais en réalité des choses, ngai naza te mpona misa makelele ntango yo ozotyanga boye. Non, tolobela, oza journaliste, tosa analyse. Ngai nasi nalongwa deja na monde au milieu du village na bino. Oh. Ngai nalongwa au monde, au moins au milieu du village, mais naso en tant que Congolais, Innocent, c'est un jeune. Nayeba ngai na posa bainnocent, bapose baquestion, baposa ngai, nayeba Innocent ngai moko na digital, na vrai vrai. Natuna ye baquestion, naloba na ngai moko ntombolo, ngai soki asoki na kosala na ngai album, mais pourquoi pas bani na ye kosala na ye album na ye. Donc eza kaka te ke non, ala biso neti nga nazosouhaite Innoss'B asala album, bato bayoka yango, ebeta na bamboka nyonso, mpo aza jeune, aza na talent, faut kopesa ye chance. Google Ads wana eza Ads, j'espère. Ads, donc eza Google, eza place moko promotionnel mpona kosala bapromotion, ce n'est pas mauvais. Mais Fally Ipupa alobi que c'est pas bien ya koutiliser yango. Sikoyo ye akoloba, ye aza nani? Biloko yango omona, ngai naboyaka yango. Ye aza nani? Ye na makelele bando bimema bazelu kuna, yeba bagoogle, ye moto ayela biso bagoogle wana na mboka oti. Ye aza nani? Abi okomaximiser banombre de vues. Aza nani na monde na biso oyo, na monde ya bagoogle? Ye aza ni informaticien, ye tata na ye moto asalaka Google po akende. Aza nani? Lelo mboka mobimba ekomi kaka Kingani alobi, Fani alobi, Fani. Finalement, c'est quoi ça, ces histoires? Vraiment. Donc tokobanda omela mai te. Aza nani? Ye aza mpe na mot d'ordre nini aye akoloba? Aza nani? Amise neti bamise tout aa neti bebe Chanda. Ferre kutu aleki, mpo Ferre asali. Ngai nauti kotangela oyo bato Ferre asala, bato ebele baleka epa Ferre wana, bino boyebaka yango te. Babeka babina file, baza ebele. Lelo soki otali meme bamise ebele baza epa Fabregas wana, baleka bamerveille, badanser, badanseuse, baleka chez Ferre. Ye aza nani? Ozala ta Ferre, soki olobi bato bakoyoka yo, mais yo simple motu moko boye, momemi zelu, okenda okokesa un marque étiquette. Nga na mikolo nabenge étiquette. Ah bon? Marque déposé, mosala ekokangisa kaka bafoto bamonaka. Donc type wana na bafoto, soki adaye, bokende mosika te, boluka foto ya batya na tombo, aza na bafoto. Na baartiste. Ye mosala na ye. Vraiment, tokomi suka. Kosonga barelation moko boye, tu sais, moi c'est un artiste congolais. Oh, s'il te plaît, moi, c'est moi qui fais le succès, donc c'est moyen on peut en photographie. Ndenge akenda okanga bafoto na barik Ross, osa biso awa kala mingi te, nazoyemba na ye. Nasala featuring yo, mona featuring wana. Mais nga akambo likambo ya disque, ya disque, ya disque, ya disque dur alobela, disque d'or plutôt. Ok, disque d'or alobeli yango su na émission wana, azongisi yango. Mais bino boboya disque d'or. Mais na émission oyo oleka dernièrement, alobi dans disque d'or eza Bakendaka kozwa disque d'or te. Bakopesa ye. Bayaka kopesa. Omoni, même les trophées, moi je suis en train de regretter de certains musiciens, surtout mimi ba bandeko na biso oyo baza kowutaka na babanda loli. Trophée, bakendaka kozwa yango te. Trophée, ce sont des choses babengaka yango mérite. Mérite. Quel que soit place yo oza, il faut baya kopesa yo. Ozo comprendre nga? Trophée, bakendaka kozwa yango te. Soki okei déjà kozwa trophée, ekomi déjà manque ona, c'est-à-dire okei mpo opesa corruption, bapesa yo kaka. Nde omoni Kofi akendaka Lagos, akendaka kopesa moko mpo bapesa ye yango. Bapesa prime. Bapesa ya prime te, légende, légendaire, prix ya légendaire. To wana baevoloko baa na mboka oyo, mokolo kutu ya mokolo ya evo, ye aza mokolo, aza leki ya Evoloko. Evoloko azwi na trophée ya légendaire wana te. To na ba Alpha Blondy, omoni Alpha Blondy aza na kuna, aza mokolo na ye, azwi trophée wana te. Youssou avie na ye, azwi trophée wana. Mais ye akei kopesa mbongo, azwi, aye asepeli. Mais nga sikoyo nasepela mpo aloba na video moko boye ke basombaka yango mpe, c'est-à-dire ke akendaki kosomba yango. C'est ce que moi je peux dire. Vous comprenez? Trophée, bakendaka kozwa yango te, mais bayaka kopesa. Ferre azwa trophée 2016, 2017, Canal d'or euta Cameroun ti eya Congo. Ozo comprendre, ndeko nanga? Eya Congo, eleka na ministère ya Culture et Art. Est-ce que passé par rapport à banorme? Ben oui, eleka na RTNC. Bato bazalaki na basankoso bamona, bao bazalaki na plateau de Bateke bamona, bao bazalaki na soyo bamona, mpo eza information eleka na chaîne nationale du Zaïre dans biso nani, soki la voix du Zaïre, RTNC à l'époque. Je sais pas bakombo yango mpe toko mboka oyo. Yaka. Ozo comprendre? Eleka na bachaîne nationale. Bato tu bazali na banganda njika, bao bazalaki na na Bunya, bamona ndenge Ferre azwa trophée wana na chaîne nationale. Mais bango batrophée bazwa, pourquoi elekaka na bapage Facebook na bango? Il faut eleka na bacompte YouTube na. C'est quoi ça, ces histoires dans ce pays? Tozala quand même bato, topemaka, tozala na réflexion moko boye ya bomoto. Tozala baréaliste. Tozala baréaliste. Il faut trophée, bakendaka kozwa yango. Et puis batrophée mpe ekomi ebele. Trophée moko eza na Zambie, trophée moko eza na Afrique du Sud, mosusu na trophée Nigeria. Nigeria ya bana mboka akuta pole mokili eza kini malebo mpo ezalaka na trophée na yango. Brazzaville na Congo, Côte d'Ivoire, Kunde d'or, Kunde d'or, soki kunda, soki kunda, soki kunda ya bato d'or, soki Mais ezala nango eloko Batrophée wana facile. nyonso. Nde mpe biso tokoki ofanda, tokoki organiser mpe eloko na biso, nde opesa bato batrophée. Oyo wapi sikoyo eza valable, bato bandima? Vraiment, tokomi na biso ya suka. Moko atomboli mo message na suka mpo na lelo, opesa bato nyonso baolanda o. Message ya suka eza ke groupe na biso Jet Set ya Ferre Gola eza deja na Tanzania. Toke Tanzanie, totie bacalendrier te. Musique eza kaka calendrier te, po calendrier mpe ebetaka ndule te. Omona batie bacalendrier, ngai na abeta na Tchad, lakisa concert ya Tchad obeti o, ngai na abeta na Cap Vert. Et puis Congo, mpona nini bacongolais miso okomona makambo oyo fo kolobela yango? Boza bapanzisa mpo ngai na longo milieu du village. Oh. Ngai naza numéro 1 ya baafricain to ya koyemba, ngai naza musicien numéro 1 africain, numéro 1. Est ce que oza sûr ke na Égypte bayokaka musique no? Mpo Afrique, Égypte eza mpe na Afrique. Congolais nini asa abeta concert na Mali, na Nigeria, soit na Égypte? Mpo eza Afrique. Yo oza numéro 1, kendaka kobeta mpe baconcert na ba Algérie, bamaroc, mpo eza Afrique. Mais omona bangwario balobi te, tantine Fanny, aigle numéro 1 ya baafricain nyonso na koyemba, okende Maroc, beta na concert na Maroc. Oh. Est ce que oza ti ke bamarocain bayokaka musique na yo? Mpo eza Afrique. Bayebisi nayoki komo babake bato basala promotion na Cameroun mingimingi, badija baboite. Badija baza banani? Bato basala promotion. Te, ngai nazoloba nanu te. Suka. Oza numéro Vraiment. 1 ya baafricain ya musique. Est ce que na Maroc, ndeko na ngai, bayokaka yo? Est ce que oza sûr ke musique ya bamarocain mpena bakotya mpena bayoka mpena yamba ngai, yanga mbanga, tubela ngai boye likolo? Oza sûr bato balobaka mpena, balobaka monoko nini? Arabe? Arabe. Osozala ata nzembo moko boye ya kiarabe neti Maître Gims. Tala biso tuna mboko tobundaka na tokomi na baniveau oyo bato balingaka batya biso wana te. Tobundaka. Il faut tozala conscient. Towana bastar oyo kutu babeta bato. Maître Gims, numéro 1 na biso, akoyemba na français, akoyemba na arabe, akoyemba na portugais, akoyemba na monoko nyonso oyo ye alingi. Ozo comprendre? Le véritable star oyo tozalaka na ye banda mokili banda, andeko na biso Vandam to batikali oyo bamapapa. Vraiment, moka tombolo mo badédicace, tokabwana na biso mpona lelo epa bato na mpo tokomi ma na suka, point final. Nga nayebi te. Point final, napesi mbote d'abord na Sandra Kunga, bameilleurs vœux, babonne année, Sandra Kunga. Donc yo oyebi déjà. Bambote na patron Kosa Couleur, mbote na bato to oyo quand même tosolola na bango bien, Zeze Masikini le docteur, j'aime beaucoup depuis Zambia. Mbote atro na bagaulois na bagauloise naa na bambote ebele ya kopesa te, mpo namoni mpe tala libanga egala la bosala barere wana te. Boyoka. Net vie na ngai, Trésor Pembe, l'imbattable muntu moko, bambota trop. Berado, prince des Amunda, maître de tous les maîtres, de l'air maître, je confirme. Mama Fanta Fofana, mama présidente Bibi Chum, motema bato ya Cédric Makela, Madi Wembo Béton, Emmanuel Kalonji, tous ces bomba liso ya la Genève, bambota trop, bambota trop na fils Nkele le général Yada Dango bana le patriarche JP Minda le big manager, mama Odette Chibambe, femme d'affaires, bambota trop na bato tout oyo balingaka le bogard de la presse. Voilà. Ya famille, toza famille, inchallah ekosimba. Le patron Kosa Couleur na mboka Bruxelles, bambota trop. Pepe mbongo maboko banque, bambota trop na bato tout, surtout mingimingi Ivete Mbi aza noti ye moto akolakisa nga sikoyo na bonane. Malgré yo bonane nalata te, ngai nakolata, nakolata na nku. Ah bon? Merci. Bonane nakolata na bokasa. Ivete Mbi aza noti, masa na ngai Ester Faila, nabwaka ye mpe kala. Ester Faila, masa na ngai Ester Faila, bambota trop. Groupe eza na Tanzanie, tozalaka toujours kaka boye, inchallah ekosimba. J'aime beaucoup depuis Zambia. Et puis napesi mpe bambota trop na bato to balingaka ngai, surtout Bienvenu Lukamba, Konsaki Mbamba, Konsaki Mbamba, bambota trop place ozwami quoi. Donc toza famille. Cédric Makela, motema bato ya Cédric Makela, motema bato ya Bibishi Umu, toza ensemble. Allez, liste on peut les kebele. Merci beaucoup. Bato vraiment. Ebele, mais bato yango ya mosusu mpe bamosusu nabdokisi bango mpo bazolomba te. Bon, solola. Neti mpe na ngai, balobi Salon Interstar London, Miguel Mbongo, deux fois te. Hein, Salon Interstar London. Miguel. Babota trop. Nabosani mpe te Kava Vigno, moko ya bato na ngai. Nasilisi boye j ya pio secret ya pio Kava Vigno bongamaka déjà. Donc bambota trop awa. Eza espace ya bien, espace na biso ya bagaulois. Soki ozaka juste na Kabinda, pembeni ya palais ya ndeko na biso Eridi Amisi, oye na Kava Vigno, eza Mais en moi, face ya vin, moi, whisky, moi, j'aime bien. Rivonia. Boîte moko ekenda mpe sango ka juste wana na Kabinda, ka na coin wana. Oya mwa whisky, mwa nini, toza na biso ensemble. Fête mpe kolekela mpe awa na ndenge ya bouteille moko ya 2500, tobomika journée. Somo, somo. Voilà, merci beaucoup. Vraiment, merci beaucoup, Mukatombolo. Osepeli moi repartager plateau nanga. Merci d'avoir venu sur Balandra Biso à travers cette belle chaîne d'actualité, Congo Température TV. Merci à José Makiese, la taille économique, Vicky Toko, oh, wapi la à Paris, le haut conseiller, Freddy Fala, le boss, Babi, to fêter, il faut te fêter et ça vraiment biso bien. Merci beaucoup à ma patronne, hein, la baronne de cette chaîne. Un grand merci à Mouzé Azaki, on offre au moulin pour nous pousser biso ba image ya kitoko. Namoni yana na réalisation Hervé Bositapen, Babi, la mec qui coordonne, hein. Babi salango bien pour ça vraiment bien biso bien. Ba reproche na bino, ba idée na bino, ba mafinga, ba conseil na bino, so boza nango vraiment besoin, botiongo na ba commentaire ou soit bo hésiter te ko contacter biso na privé. Contactez-moi dans le numéro plus 243 81 65 260, plus 243 81 65 260. Quant à moi, je vous retrouve juste à très très bientôt na actualité ya sika. Merci, bye. Monde entier botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo.